po na uta ko sa l'émission na ndeko moko ya mwasi na kombo ya Shakira bambo tebele na meka ko tune penza mo masolo ya mami wata alobi na masolo akati yozati bon ngai penza zalende bakoko na batile na Kinshasa awa donc pona beta mutu nyonso tuna chikata mo o singani mami wata suka na moko so ko sokola mai combien de bakomba oyo bundi o déjà gagné bon bandana uta ba Congo sina ye Kinshasa yana kachère oyo abeti mami watate mutu na ye na sia chango 1 2 3 aganinga papa na biso bindo bayambaki na ndako na ye na meka kotuni masolo akati ayibisinga ke kati bunda malisu te alobi clé ya kati eza na maboko na ye donc ye aza na fongola donc bunda bobunda na bosana bino ka bafantira pamba po kati peze bunda malisu te bon soki pona ye aza na fongola ya kati pona nga na yebi ke sirani mami watakati ebundamaka est-ce que soki tozotangela biso bana baso baosala fierté na monde ya kati tomoni okotangela biso combien de personnes ata mwa 2 ou 3 bon baza te pa ngai nayebi te baza te bon namona na nga tezi mami wata nazala sire makasi tata na bomba mepa memungani Merci de faire vidéo à Sigezoya et Zoya Segoya. Boss abonné na Pedro Production Grâce TV. On commence à théâtre, par humour, par émission, puis on gagne. Approchez, Kota, Boya Belé, venez nommer. Tous abonnés bisogno sona Pedro Production Grâce TV ya mubimbani Yonani Osanga Kolanda Pedro Production Grâce TV Nzela molai Bemission nyonso eza na kati ezakaka bateatre te mokoto makambo ezebele bokomona oyo bakotanda yango wana makambo ezebele na Pedro Production Grâce TV Balobi, abonnez-vous massivement. Tous s'abonner, n'était pas s'abonner. Il peut s'abonner, s'abonner, il peut s'abonner, puis il y a s'abonner. Et ça, on passe pour la s'abonner. On met quand des écrans, on dit qu'on s'abonne aux deux qui gagnent. Les autres qui gagnent, on met la carte et email. Babi, tous s'abonner. Pedro Production Grâce TV. Babi, quand on a bagage, on a des missions, on a une chose de boduka. On a bactères, bactéries, on a un soutien, on a un business, on a un carte. Babi, awa, tu es abonné à Tim Tario. Business de Alléluia, alléluia. Alléluia, kutala, alléluia. Alléluia, alléluia, kumona, alléluia. Bandeko, batasala lobi boya. Boya kutala, boya kumona. Tokomona nini? Ebe tokotala nini? Tokomona ngo wapi? Na Pedro Production Grâce TV. Pedro Production Grâce TV. Kuna biloko nyoto ezali. Théâtre, bagarre, même mission politique, même mission politique, même mission footballeur, même mission balador, même nyonso tout okuta na kati ya Grâce Production TV. Ndeti ngamba tasala sina sabona kala epenga moko sia kakawa. Merci Nabino Bagnoso, vous me sana Kolanda, émission Nabiso, Yabino Balobi, sans audience. Émission où écoute à Kanabanda Nabino, sans vraiment aimer ta porte nango. Balobi Soki et Loko Zoko Tanabanda Nabino, et Sobe ta porte nango, tu sais que c'est le Komoko, quand on devient naïbi Sakabino, Nasekaka, Po Nazana Kanda, Yabatute. Abonnez-vous sur notre chaîne
votre chaîne Pedro Production Grâce TV balobi chaîne pour combattre la chaîne nyonso ya YouTube yo boyango yo nani ko boyango balobi ngala barbu de la prince moi c'est ngala bakisela kanga mozali sina bango na confirmer yango yo ko boyango yo nani na yebiki bose belé bozolanda émission na biso merci à mon boss papa na biso Pedro Kangila Motema ya mama Tete Ngolu na français na bosse nité balobi ingénieur poisson balobi mobala mwindo wapi bosu wapi bosanga na boya balobi yende makambo bambo tenanga ebele babi papa très doka imbe na masasu numéro 6 na ebike bozolanda biso pourquoi pas ya Patrick na rond-point ngaba balobi lelo la barbu de la prince moi salingala kaka nini to mesana ko salango lelo na yambeli bino invité bino moko botinda kinga mwana musala na bino nakende kolukela bino yende to kopanzaka na yeteke na plateau na biso bolanda nanu elema oyo bongo to kozonga na plateau na biso kuna nika manu bon ngai penze zandende bakoko na batinda na Kinshasa awa donc pona beta mutu nyonso tuna chikata mo po abeta batu nyonso atikata mutu te tolingi toyeba mami wata olalaki kaka olamuki okomi bamaka quartiers to eza na esika moko boye mpenza obimeli ozwi formation nde lelo osala fierté ya kati bon ngai mpenza na kati na nga nauti nango bakongo nga mpenza nazwi kati na nga na Kinshasa te nauti mpena bakongo nde na ye na kati na nga ti na Kinshasa donc bakoko na nga ya bakongo batindi nga ndi na ye na Kinshasa na beta tous les quartiers oyo baotyanga na ye mpe na betaka bango des gens mami watabala bon mami watabali non te na bota félicitations merci mpenza osali bane bomi na monde akati monde akati nawumeli mpena fort mpo nabundi fort nde na bakongo moye nabimisa identité na nga na kati eza te baoyo bayebi nabundi fort na bakongo nauti mpe na kati na nga bakongo mpe na ye na Kinshasa nabundi mpe fort na Kinshasa mami watalobi abundi fort na bakongo mpe aye na kati na Kinshasa mami watanga bayebisingo ozalaki nomwasa libala bakati kutu donc ozalaki te bakanda wana kaka bamakambo okuta ye nango nde epusaki olobi te yo mpe foko makaka ches est ce que ozobanga te bon ka nde nalobaka ke banaki na ngai bafan club na nga obolela mami wata ka nde nayebisa bino ke nabangaka eloko te nabangaka eloko te bien c'est normal otuninga kesa bien nazalaki mpe maîtresse na palais nazalaki mpe na mama ya palais donc esimbaki kaka te ya omoni natikali mpenza ke natambusa na ozwi nde bakoko baogidenga est ce que ozobanga te kobanga neti na papa kwa mpo nauta kosala émission na ndeko moko ya mwasi na nkombo ya Shakira bambo tebele na meke kotune mpenza mwa masolo ya mami wata alobi na masolo akati yo eza te alobi na masolo akati yo eza te mpo soki batelemisi yo wana kobeta yo lokola mwana ye bon bana kini bafan club tu oyo bolinga asirani na bino mami wata nga na répondre te bana kini barépondre mpo so oyeli nga na monde akati tokoma nga nao na monde akati mpo na monde akati na banga elo te ata babi ovimba batolo osirani mami wata suka nango kosokola mai alobi suka nango vraiment okosokola mai nalingi natuna sirene mami wata combien de bakomba oyo bundi oyo deja ogani bon banda na uta bakongo banda na bakongo tina ye Kinshasa eya na katiere oyo abeti mami wata te mutu na ye na se atyango 1-2-3 aganinga me nga bayebisi nga ozobunda komba moko babeti yo balobi donc oza te ne place ozongisa te babeti yo bengi bakoko babolamuka waya rien président na ngai super edingo place ozali na peso bambote ebele oyo mwana na osirani mami wata oyo otyelaka motema lisu na yo moko bon nayebi te komba oyo bana mai oyo baza koke kofonde na bandenge na bango ke sireni babetaki eza komba ya mbinza
eza komba ya mbinza tunga na tunga club na nga tochaki babetaki ngai bien sûr mais baganyanga te kaka ndenge nayebisaka bino la barbe de la presse balobi nakotaki vraiment wapi esika mpenza nakende kodécouvrir mami wata babetaki ye monoko aote ya pamba mais balobi na bashi bazobeta ye mais awa tota mbango olobi ko ozoganye me baobeta yo babetaka mwana kini bana kini babetaka mami wata po bamisu batalaka mwasi oyo fona bete na ringi makebaki ndoki ekeseni oza trop sire nazala sire makasi kaka nabomba mepa memume alobi abombami epai ya mengu mais mami wata meloko ezolekela nga obangaka te ya otanga coach na yo mengu nakobengeli eti nani koko na yo to koko na ngai bozobanga te ntango bato baotimbela bato esi batimbela kala kesingani mami wata koko oyo agardaka eza mengu na pont marchal motu nyonso tu oyo ayebi kacheti singani mami wata bombamaka na se ya pont ya marchal papa na biso edingo bayambaki na ndako na ye na meka kopeni masolo akati ayebisingaki kati bundama lisu te alobi cle ya kati eza na maboko na ye donc ye aza na fongola donc obundabunda bobundana bosana bino ka bafantire apampamba po kati mpenza ebundama lisu te bon soki mpo na ye aza na fongola ya kati mpo na nga nayebi ke sirani mami wata kati ebundamaka mpo na nga sirani mami wata nayebi ke kati ebundamaka nango kati ebundamaka nango donc talibika aza na fongola wana kosi bon nayebi te popo na ye popo na nga sirani mami wata bana mai bafani club mami wata nga nalobi na ngai ke kati na kongo oyo ezali nango kati ebundamaka mpo boyaka botala bafanatiki na bino abundi ya kiti seke kati yango wana ebundami est ce que soki toyebi otangela biso bana baso baosala fierté na monde ya kati tolongoli yo moko otangela biso combien de personnes ata mwa 2 ou 3 bon baza te pa ngai nayebi te baza te bon namona na nga tezi mami wata ata 2 personnes ata moko bon eza te ke soki nalobi o sirene mami wata alobi boye nga nazalaka bref ngai pena na monde ya kati etake nga sirene maîtresse mami wata anduka namoni na nga mwana mwasi moko te na monde ya kati alobi amoni na ye mwana mwasi moko te na monde ya kati soki sirene asalaki akotaki na monde ya kati te okokaki kozala nani angaya telaka na babota boye na kitoko ya boye sio bakoko na nga bagardaki nga te nayebi te na ngai nazala nani popo na ngai boye nayebi te vini na ngai nasala mpo nde naza bien boye oza bien okokai na mpe osala biro bon nasuetaka yango te nasuetaka kati oyo epesaka nga mbongo oyo bovandi eza pale na nga naobi journaliste papa na ngai zwa pena ndako sirani mami wata pierre zwa pena pala sirani mami wata penza pale pena ya sirani mami wata alors bana kini bobanga te eza nga sirani mami wata navandaki namoni balingai baprofite na faiblesse na telemi mpe en plus nabosani te nana bagere na otya nana libanga na otya contre nani contre mutu te kati yango nyonso to akoya so alingi singani mami ata beta ye na obeta ye nazala asire makasi bonso shakira batie ona shakira bon nayebi te bonso kasi batie ona shakira bon nayebi te osepelisinga vraiment osepelisinga makasi okopusa na boye to nga mpe napusa na te yo mpo koyi kotema no awa eza na ope na mabe te mami wata me nga bayebisa ngai babi shakika aobongisa komba mo boye balobi na komba na yo oza na kati abi aotya ceinture na nge aotya ceinture na nge ndenge atie kombo na yo na kati obunda soki ndeti abengi okoda nayokaki yango sokana soki abengi yo ondima okende to obola bon ngai nabangaka na nga kati te nge ezala kati eza na lubwaku lelo na ngai nakeba komba na foire mpo nayebi ke nabengisi ye bato na pa na pale na kete
ngata kachi eza oyo na Kisangani na mboka kachi nakenda kofona yeba pe bakachi wana baza wana. C'est ça la vie. Donc c'est que soit tu ceinture wana bon likambo ceinture to bangelaka na biso yango te s'il te plaît. Likambo ceinture to bangelaka te. Ceinture eza eloko totia yango esthétique na palais te. Ceinture eza eloko oyo faut tia yango na bakomba oyo po moni ke akobeta yo poso ya ceinture eza no likambo grave te. Kaka ndenge na uti koloba mami oyo atalobi Shakira tia ceinture na yo okomona ndenge akobeta yo yo gange kolobi nini ke yo ndongo ozana okobeta mami wata lobi so te ceinture obeta yo ozata na esika ya kozongisa te nayebi ke bozebele bozolanda émission na biso wana na musika na omona papa na biso Pedro Kangila motema ya mama Tete Ngolu na États-Unis. Question oyo balobi ingénieur pour ça baki na tuna yo soki libale yo osande nini kasi na kati so libale na kati s'il te plaît ba fan club ba mami wata ba dio ba mama ba vrai chéri ka le kwa mami wata boye bango mami wata na abali te mami wata alobi abali nanu te soki libala eye oyo amoni akosiporte ngai na bakisi na nga azwi ngai abali nga atinga na ndako akosipote yo na bakisi na bosiko soyoka sayebi soke no nga nalingi nabala yo nalingi kati te otika makambo wana nyonso nalingi nabala yo na honore se ofa pesanga mama bango sapienga mama bango nalekisi ye mbeka nde natiki kati kaka ndenge nayebisaki bino awa toza pa ya mami wata bakiselaka ye mwasi ya mai balobi mwasi akobetaka merci notre bino ya sikezo ya ezoya sekoya bosabone na Pedro Production Grâce TV okomona ba théâtre ba humour ba émission biloka ndenge na ndenge balobi ezanga maîtresse sirani mami wata kacheza opesa bilengi tala zwaka bataya boyi zwaka basimatera nyemboyi bana mai bafan club tout base kitoko omoni base kitoko wana kane bozala kitoko lokwa mami wata na bengi bino boya ngai nde sireni mami wata makambo ngande mno beta bango na kini awa na kotisi bino boya bosabone na Pedro Production Grâce TV. Mais tout ça non mo différence oyo ya kati ya poto ya bandele na kati na biso ya bato mwindu kwa ya Kinshasa na biso est-ce que ministre ya sport atala pe na ngambu na bino merci maman journaliste na ba question tout donc ezaka moi passe po biso nde mutu bundaka tolukamaka wana ezali nde bakonzi na biso place bozali na pesi bino bambote ebele place bozali omwana bino sirene mami wana nayebi te soki ozolandanga na minute oyo na bakestio bazotuna nga wana réponse wana elute epa na bino bosoutenir biso toza bakatiers oyo tozolongola bino soni na Congo Kinshasa lelo oyo dernièrement babengisi nga funa bunda na katier moko ya Angola pona bunda penda na champion na bango ya Angola ya Nzambe na beta ye so eza na katier moko pe kane na oyo ka 70 na otanga Congo te babombeli nga ye funa bunda na ye siko bango bazolongwa na bamboka musika baoya otalaka biso bako totsaka fier ya Congo po toza bakachezi ya Congo papa na nga pati na pesi yo bambote ebele mon respect place ozali papa na nga président na nga o mwana osirani mami wata balusa regarde na kati na biso ya Congo kaka ndenge uti koloba papa na biso Fati Beto bakiselaka ye mozalisi na bango ka ndenge sira na lobi mekana nikotala na ngambu na bango ya kati ekosala bien makasi mami wata tolingi totuna avantage nini eza na kati na désavantage oui bon avantage on a vu na monde kati
donc nazwi baavantage ebele mpo mosu nakoki koloba mpe te bakoyokanga mpe kati na butu awa na porte ya ndako mosusu tokoki koloba te kati eza bien so ozoyeba kotambwisa yango na vie okozwa baavantage nango kati eza bien soki omemeli yango na ndenge yo moko olingi mama na biso mami wata tomonaka soki bozobunda na ring tomona koto abimisi mutu koto oyo apanzi mutu muchopo koto oyo longoli mutu litoi oyo kaka babetele maboka gani estce boyokana te bon eza lokola merci mpona parole otuni ngai merci mpona parole eza lokola nga na yo tobunda estce toyokana so toyokani sikoyo oyo oganye nga ndeni so nga na kolingaka na pola mpo toyokani bana kini bakosaka bino te s'il te plaît bana kini bakosaka bino te kati toyokanaka te kisi tosangisaka yango na kisi mosusu te ndenge kaka boti kolobaki na bapays étranger ndenge bango babundaka bakisi na bango kasi biso bana Kinshasa tosalela bokokoti donc ezalaka mpenza mais biso bana Kinshasa tosalela nyonso tomonaka batoboli mutu muchopo ebime ezalaka mpenza mais eza kisi ya life yango wana eza lokola ndoki te kalinga pungwe azwi nzete akombo abongolisi yango avion bato baomona te mais biso so tosala bademonstration ezomona mais namonaka kati na biso ya Congo trop kisi tekiniki mpe ezala no neti ngai singani mami wata so na mati na ringi nangi nabundelo ya liboso natunaka bana mai bafani club ya mami wata tobunda tekiniki to kisi so balobi tekiniki ale nayebi so tobomana te tekiniki so babi te tekiniki te maîtresse oepembe lisu kitoko lisu ebele te tobanda kisi mbamo toboyo kwe ozoka na kotuna kaka bafanatike c'est ça nakotuna kaka bafanatiki c'est ça mpona nikakani naomona kutu na libandela linga na kimanga alobi mami wata oyo alinga limusa biso na plateau to nini mpona nikakani ozomona bakangi babitenda bushi koto nazomona nioka bon mama omoni kani nanga oyo ya oloba mingi eza te oyo eza kani na ngai erepondraka ngai donc elakisaka eloko oyo ya motuya naza na kaka kani nango ozongo eza nango lokola kani moko boye teki ozongo ingénieur poisson zulanga yango mpenza ya kombo moko boye soki ndenge nini te oyo pene elakisaka kibokoko na ngai eza mpe teke lokola bomoni kani ya mami wata kisi ya mami wata nyonso na kani keba ya nzoto mpe ezali mosusu totungola mosusu tomela mosusu tokata banzolokola banzo na banzoto bakosa bino te mpo ezolakisa sinomini ya mosala na ngai ya kati oyo nasalaka oyo bakoko na ngai bapesa ngai nde yango nazolakisa eloko ya kani na ngai na ndenge na bete nde yango oyo nazolakisa eleko ya kani na ngai na ndenge ya mabe te est ce que bozobanga te mpo touti deja komona papa na biso elingo azalaki na kamba balobi biso tubela melina ma ya kamba mpo nayebaki na émission alobi nini ke il faut bapaster basangana badelivre me namoni ke asangisini bapaster te ake na kamba akende kotubela bozobanga te bino mpe lobi nango esenga bokotubela mpo ani te na minute oyo deja miboyi na oyo deja olukano deja nzambe mpo lobi osambela te bon papa soki aboyi mo respect papa place ozali na peso bambote dele o mwana yo sirene mami wata papa soki aboyi na ye alembi eza ye moko alobi te nga na obunda esu te mpo niveau kisi onga aza nango na opesa na nani yango akendaki na kamba eza mpe ka ndenge moko na nga singani mami wata so namoni ke nalembi na ngai nafuti na nga transport na nga tiba kongo na pont marché mengu mengwe na ye na nga kotika na lembi soki olingi bajijaka motu te soki yo moko olingi ozongisa mpo nga nalobaka na kotika na ngango te ntina okufa na kati na nga alobi ye akotika ne yango te akokufa na kati na ye nayebi ke oza na baprojet na yo ya 2021 nayebi te baprojet moko ozala bon projet na ngai pena singani mami wata na 2021 oyo eza na projet oyo moko nabombeli bana mai na ngai nabombeli bafan club oyo balingaka singani mami wata enatia komba wana ekozalaka en plein air 2 jours
en plein air déjouté kandi nalobaki na kati na banga motu na otya komba na nga ya 2 jours oyo sirene bami atabombeli bana kini bafan club na ye nazoya wana na bino alobi azoya wana na bino na monza kati combien de quartier oyo ndima soko otengela biso ka misato na bana mibale lelo mpenza soki batie yo na ye akobeta yo sans plaignant bon bana kini bana mai na monda kati mpenza na bana mibali oyo nga mpena nabangaka mingi eza pere nanga super edingwe place oza na pio bambote epeye bongo natangi nanga kombo mutu te ngai natangi kaka kombo ya pere na ngai superi edingwe nde nabangaka nazala mpe na mwa mobangi mokie mpe na obangi mpe ebele te nazala mpe na mwa mobangi mokie mpo aza pere oyo nga natangi mais le reste nabangaka nanga mutu te nabangaka mutu te na kati bongo natangi nanga kombo ya mutu te bafan club natangi na ngai kombo ya mutu te nalobi kaka ke nabangaka mutu te na monda kati alobi na monda kati abangaka na ye mutu te tokomi na biso na suka émission na biso nini okoki kobakisela bato oyo bazolanda biso mpo tokomi na biso na suka bon eloko oyo nga nazobakisela kaka bafan club na ngai oyo baninga sireni mami watapena mwasi ya mai nabombeli bino kaka nabosani te naza na anniversaire anniversaire ya sireni mami wata eza le 22 ya 5e mois le 22 ya 5e mois anniversaire ya sireni mami wata ekomelama ekoliama kotalaka fete ya sireni mami wata na ndenge mabe te eza anniversaire na ngai nde nasalisi yango oyo nga nabombeli bana kini na nga yango wana nasepela na bana na ngai ya kini na bafan club na ngai oyo balingana na mwasi na bango sireni mami wata na ndenge mabe te wana eza anniversaire est-ce obengisi mpe Shakira bon nabengisi mutu te oyo akoya aye po eza fete akoya tokaboli gato mwa nini esali mwa bien merci tokomi na biso na suka bambote moko banani ok nabosani te napesi mpenza bambote epai ya copine na ngai po abalinga nango te Francis Kalongo solution chauffeur oyo asimbi prince université napesi yo non papa bambote ebele place ezali naye kopesa mécanicien na nga maître Gino oyo asimbi mpena sirene mami wata na popo kabaka omoni na grand point victoire sokomi kaka popo kabaka obi naoluka mécanicien moko aza maître Gino oyo asimbi mpena sirene mami wata napesi yo mpena bagros biso place ozali nabosani te napesi base na nga original bambote ebele place ezali mpe en plus nabosani te mbote na ngai napesi epai ya mama na ngai mon respect mama lioni place ozali nayebi koza komitunisama na anniversaire ya mwana na yo mokolo oyo olinga oboma ngai na libumwe me nzambe alingaki te napesi yo mpena bambote ebele mpo batelaki ngai na bilili yo na mokili nabosani te napesi base na ngai buka goro bambote ebele place ozali nabosani te sans oublier leki oyo azolambela ngai na porte babenge na komba Christelle ya Congo napesi yo bambote ebele place ozali napesi bato nyonso oyo balingaka sirene mami wata nabosani bana na ngai te nabosani bana na ngai te bana na ngai misato napesi bebe nove oyo nabundaka na ye bebe nove napesi yo bambote ebele place ozali bebe Lionel Messi bebe Chance napesi yo bambote ebele grande sœur na ngai Rita napesi yo mpena bambote ebele nabosani te papa na ngai ya molimo papa na ngai super edingwe nayebi papa ozolukanga mingi papa na bomba maki nayebi soke naye enfort papa na ngai napesi yo bambote ebele place ozali dete na ngai DSP Luanza napesi yo bambote ebele dete na ngai Makoma napesi yo bambote ebele dete na ngai Tiribo Prince bozi ebele napesi yo bambote ebele place etwali bino Colonel Ishako papa na nga mon respect na mon colonel napesi yo bambote ebele place ezali numéro ya sirene mami wata ezali 081 91 91 923 soko olingi oluka nga na Facebook numéro ya sirene mami wata ezali 081 91 91 923
soki olingi oluka sirene mami wata na Facebook obeti sirene mami wata ezala na WhatsApp pesi bino nyonso bangote ebele mami wata question oyo natangi bauti opesanga sikoyo ekoti na telefone na nga ebangisi nde epesi nga nzoto malina Shakira alobi aza prête na kobunda nayo kisimbi maza nalobi bana kini bafani club okande bomesana olinga sirene na bino mami wata mondele mwasatali nga pena moto abangisanga na kati azala te tya komba tobunda na biso toyebaka chelsea tobunda konga pena na bangana nga te na kati wana eza nango kati tobunda yo tia kaka makambo nyonso ange okomona ndenge akobeta yo ya kosakana te. J'espère que Shakira message oyo ekomeli yo. Merci bozalaki ebele mpona kolanda émission na biso sans audience. Nazalaki na sai makasi ya koyambela bino balobi mami wata mwasi azobeta bokosana te na minute oyo balobi muta simbi catch eza mami wata balobi nga mwasi lingala na confirme yango pourquoi yo oboya yango nayebi ke bozalaki ebele mpona kolanda émission na biso bambote ebele mpo ya papa na biso Pedro Kangila motema ya mama tete ngolu kaka ndenge na mesana koloba musala yango ingénieur poisson musala yango yo balobi awande musala bambote ebele pa maître Moïse des États-Unis ingénieur alobi toza wana vraiment papa pona yo balobi tozela kaka nde tosolaki kaka ndenge tosololaki ekosala bien makasi bambote ebele balobi pa ya docteur Sigon bambote na yo ebele pourquoi pas pa ya Leti Milolo bambote na yo ebele bambote ebele balobi pa ya famille nanga Mandiangu wana nazomona Niclette Mandiangu na Deji Mandiangu Rina Mandiangu bambote na yo ebele bambote ebele pa Patre Gedeon Kayembe na Masasu numéro 6 bakisela kaye kitalatala nkolo pourquoi pas balobi bambote ebele pa ya prophète Tia bambote ebele papa bisika ozali na lusanga balobi nzambe nde azokita na lusanga bambote na yo ebele bambote ebele epa ya motema na ngai olingo tuna motema ngo nani bebe na nga grâce ya dikweno balobi wana mwana na nga moko bambote ebele balobi pa bebe grâce pourquoi pas bambote ebele pa Patrick na rond-point ngaba bambote na yo ebele balobi soki na bwaki mbote oyo soki nazobwaka mbote oyo na bongamaka penza makasi soki na bwaki mbote oyo na bwakaka mutu mususu te bambote ebele pa bebe grâce na France bayaya nyonso boza na France na kati ya ndako balobi bisika grâce azomela potopoto na France bambote na bino ebele. Quant à moi la barbue de la prince mwasi lingala tokutani à la prochaine numéro. Bye.